Moi, c'est ça, bien. Nam non tinde le vos oyo kango bien. Mama Rosa, ngana kanisa ki yo na mobile boza malamu pone sabi. Na kanisa ki etant que ceux qui yo maman pasteur, ceux qui yo maman mosakoli, oko zo mobile na o azala malamu pona batu. Mais je suis désolé pour la Gilles Kibens. Kwa sali sabi. Omoni ngai nde ka fandia yo so za mosela nzambe ngalelo na oyebiso za mosela nzambe lo kuta parce que ngala ka prophétesse. Ozaya lo kuta na yebisi yo. Omoni loko bosali esabe et que ne tina 4e génération na bino. Et koye tina bana na bino. O Gilles Kibens asali. Po ba makilo apesa ka ya famille na ye. A débordant ko pesa ça ba moni ki a koke ça de la vie spirituelle te alandier na poison. Mama Rose, alors tu ne veux pas te prendre partout, je m'en fous. Mon promo côté au monde ngai. Pana yo na ndaku na yo to kutana, tongana yo to kutana, kutu so to kutani yeba ke bongisa kama kofi, ponga na koko ba do beto pe. Nana mesa ma to contre mobile na ngai. Mama Rosa, dadi pe faya, basala ka réunion na Gilles Kibens na Lemba pour contre Sabe, a commissaire déjà titulaire. Et ça ba moni pas 25 ans na 4 orchestre wana. Bomoni kaka jiba komo linge mobali na moni kaka jiba komo linga ye akomi ko lingele sabe teke pese poison na Zambie na yebi makamunyo tuna koka o ya pesa ke na servante wana na yebi sio mama Rosa kuna obengo mama Rosa yo kanga na Rosa mona SS yo kanga na yo bana yo omoni ngai na ko continuité sabe ko kende mutu sabe na kati ya via Gilles Kibens lo ba ye bangoti soka yebe mo kende tina 5 personnes. Et comme on a yé, zuba na bino zuba koko na yo. Na ebisi yo. Loba Gilles Kibens aye bakote. Mais ce ka ye biango, na dadi pef, na zo ye bisa yo. Mama Rosa na numéro na yo. Rosa yo, mona SS. Na loba na yo. Ngana to kokutana. Yo za poli. Omoni ba poison na bino mo sala ka kuna na restaurant ba pia ka bino mbongo pour restaurant mune bo lesa ka ba kufa. Anenya ngoti na orchestre. Ngai yo na moni combien de fois na kata aseka bazuba lobi na elika makotamola makila na bato na misu na nga makila ya bato za na nzoto na ye bazo prophétiser po na ye yo tant que prophétesse et tant que maman pasteur olobela ka mobali na hote omona ka mabe mobali na hote bandeko to tapoter PA s'il vous plaît tapotage ya na se bato jibe ba signala live makasi la fois dernière ba signala ki nzungu kuna azoki suspension to tapoter live pardon. Omona mabe mobali na otena kingo tsa sana ngoya munene omona ka ngote tia koma na niveau na bolelanga mobali prendre na poison pona yeti kala kaka pele na jibe na age na wana za lokola kunki age na même isaiko ko zoete akoko ko tika la tasa na biro ko trouver jibe kaka pour jibe kombone panzana ka mabe yi bango basala ka mabe na kati orchestre ale jibe me makangambu na kati ya mokili o mama Rosa bo kansate ke ngana yebi ke jibe mutasala yango na yebi ke za Gilles Kibens avec équipe na ya 3 personnes mais ndenge na yebi bango na otambola avant que le sabe kitana se ya mabele bokolanda na le 31 décembre ko le kate bokolanda. Bandeko, bonjour. Pambote nano. Ebike, nazana isolo moko na oto yoka awa se place na Lubumbashi. Eza na clique ya bamasa na biso miso tobeta na bandule. Baba drummer. Baza famille à côté maman côté ba Issa de Blaise. Alors bango bazaki na Blaise depuis tant Blaise autaiki on a soutenu rieti na nga beti ndula silisi tanga kufi na mona ba ngopel su na morgue parce que na beti tour na morgue amana ba ngopel na morgue bazaki pe na famille ya Blaise na mosa Blaise autaiki na yaki mais ndeko na beti linga mo kati moko boye selon ye tanga na beti ke note yaya ngai ndeko na oyo azala makambo ebele liwana ye oyo namona bato bazo manke souve na kin famille zo manke souve pona liwa nani ya Isabe mais ngana woki pare boy bona boy ya bisanga te ya makambo yo kaki eza solo eza bazana momine wana salaka na gouvernement na misalamo ya gouvernement boy omena za muto ba magari na raison quoi alors à côté ça na makambo moko boy et ça ba azala biloko na ba incarnation ne wana salaka na kata mouvement abi omoni sege première fois sege ko yaka asaka AVC ya paralysie na salaka ça veut muto abetake boro wana na boule ya kenote a récupérer makambo mais ça la retour tant sege abiki na boro wana c'était prévu sege azaki na boule ki abika a raison c'est les sabelo ko wana
yango mona ka lisolo mo ya ka soki akar so pesa ke mbongo soki neni ke nota sombele sa bekar abe opesa sa be mbongo ke sombele sa bekar apesa yango esa be aboyi esa be soki batimbisa ye pe pa batuna mo mona yeke no ko so kar wana te esi ba bebisa yango nde esa be agarda kar wana ayedani saki garda kar wana esa batikala position wana parce que saki ayebaka ke no te esa be abetaki bord il fallait qu'on se le poids to c'est gars du car wana pour que nango siko place passer ke bien makambo ke asim se be touche ya ke chango car de car bo maseke déjà bord wana te savoir retour pas seke les car wana bitaka seke ani na lokolo sali ba créer ba problème nini c'est gars daya siko ne c'est gars daya ka et ça batika la ka déjà na et ça na problème moko boye donc ça ba ki muto ayebi liwa ya seke place utaki ayeba ki en place utaki tango bazaki ba cérémonie ya otindika makambo keno te mutu nyonso abili wa seke pala ne bona bona boye esa bazaki témoin azaki témoin akendaki na mini na bango wana bakanga ye basinga moko boye azaka na azaki na loko na loboko ya pembe na ya rouge et puis moko ya rouge azaki na kingo sekonde kwana zo bage na morka na Lubumbashi tango momina ye aki na bato bango église wana liwa liboso welaki ya ozo basinga wana mabosanaki ya kingo longole yango to balongole ka maboko ya kingo longole yango te donc esa be selon nde bakompe bazoloba kino te ayebaki liwa seke na ndenge akufi moko mpe ayebi pourkui akufi donc eza makambo na bango bayemiyebi ata nde bana basali lisuve wana donc wana ka bango moko ke quelque membre mpe na bango ya famille mpe bayebi makambo ebomi esabe bien